ozanga te, soki badérange moto ya Wera te. Wera, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les pas. Ni obeta bango na banzembo balingaki na bambambati mpo boseka nga. Wera balingaki na zinda, oyebi ti abeta, ayebisi bango su: "Tu peux me quitter, mais sache qu'un jour l'avenir me donnera raison." Ciao. Lelo avenir epesi Wera raison. Tala bana to bamepa Wera nde bana succès. Tala lelo, omona Fabregas aleka, tala Deplick aleka, tala Héritier aleka, tala Ferre aleka, tala Bila aleka, tala Selo aleka, tala Musikasika aleka, tala baserge mabe baleka, bababi ndombe. Donc barobino, c'est-à-dire que Wera aza na besoin te. Soki moto alongo epa na ye, tro eza Wera kota ya mama ye mo malade, asala 2 ans, abikaka te. Bamoni mouvement ye mopepe nani nani malade, atuni garde malade nani, bayebisi Werrason oye malade, atali mpena Wera. Wera asimbi malade. Lelo tokoti mambo ebele quand même. Lelo Werrason aye na baafrobeat zombane, tokoti na babiloko ebele. Donc c'est-à-dire que musique échange tout le temps, afrappe mpo na minute oyo. Zénith oyo eza makambo. Yo mo otali poto ne eza koningana ti poto eza koningana. Omoni ba Fabregas na papa na Wera, omoni bamusikasika, travail eza makasi. Parce que le roi de la forêt, ntango alongoi Paris, abeta Suisse. Bonjour, chers internautes. Je suis Rézi Makengo. Je suis très heureux de présenter cette émission avec vous. Vous êtes très nombreux de suivre cette belle chaîne concept. Touch, chers internautes, j'ai réussi pour vous aujourd'hui Papy le Prince. Avec lui, on va devoir parler tant, tant, tant de choses. Bonjour mon frère. Ouais, bonjour Régis. Très bien. Par la grâce de Dieu, kitoko. Bonjour anniversaire. Hein? Ouais, merci beaucoup, merci. Vous suivez cette très belle chaîne Concept Out Show, mes très chers internautes. Abonnez-vous massivement. Papi le Prince, move. Ouais, kitoko. En tout cas, d'abord, nakozala ngata banda parole sans pourtant na présenter d'abord ba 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 merveille na boss nanga oyo azotala ngano en direct à Paris, ya Paris. Donc eza koyinda le big boss Wera, soit le roi de la forêt, papa na exaucé, papa na Gladi motema, mama si de Jima Pata. Omoni lelo eza mbotama Papi le Prince. Donc nga nabotama le 11 décembre, nazwa mpe chance, madame na nga botama le 23 décembre, et puis patron na nga Wera so nabotama le 25 décembre. Donc biso toa bana décembre. Donc ça, c'est bon. Nayebi ke actualité eza domine, bato bayebi monde entier, ezelaka événement moko. Donc est ce que te biso vana, est ce que te ntango natanga na classe, elo nayinaka na vie na ngai ezalaka soki na est ce que, parce que batangisaka ngai pa papa Gomer mpe à son âme, abaki soki eza verbe de supposition. Mona verbe de supposition ngai asala yango te. Biso osalaka ke tozobeta dans le 12 juin 2021. Yebaki Papi le Prince osola na ye na kati ya Paris na Zénith. Donc Wenge Musica ekobeta le 12 juin 2021 na niveau ya France. Donc est ce que wana otyango te? Papi le Prince nabi, est ce que parce que baya babeta bazoma dérangement quoi? Non, est ce que parce que c'est pas encore réalisé et kozala maintenant le comité. Yo ozanga te, soki badérange moto ya Wera te. Wera, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Wera aussi ma malade, malade abiki. Là-bas, nous devons rencontrer Wera soit étant la lumière de la musique africaine parce qu'il a importé un coup de projecteur dans la musique. Là-bas, il faut apprécier l'homme à son époque, quand il est condamnable. Mais quand nous allons combattre par des peuples tangibles, ça va saigner. Mais quiconque châtie Wera sera châtié par les inconnus. Premier inconnu, deuxième Sankara, troisième Piroger, quatrième Sediko, cinquième la bengi mon père spirituel nanga, Abe Willy. Donc, Wera kotiele SKT. Tozokende nde Zénith. Bango baza bango, biso toya biso. Wera n'a rien à prouver na kati ya mboko. Oyo Wera asala, bato esi bamona. Wera aza na calcul ya musicien congolais na Congo te. Wera na bacalcul mosusu. Michael Jackson akufa na souci ya Wera mpo abeta na Wera te. La preuve wana, ntina papa ne akuta na Wera na Congo to papa Michael Jackson ayaki, bomonaki bino moko. Mpo na koswa na Wera, il faut obeta na Michael. Ntango Michael Jackson asali fête ya anniversaire na ye, musicien moko abeta kuna, c'était Shaggy. To Shaggy abeti na Michael Jackson, aye na Congo mpo abeta na Wera. Michael ya Congo ete so comprendre. So Michael, ntango alingi sikoyo abeta na Wera, tant que Wera alobi te na koya, nde akufa na souci. Donc Wera na eloko aprouve te. Tosepesika public. Donc le 12 juin, boyebake Wera so na Zénith de Paris. Donc bana poto ya wuli pensemi ve na ngai ya wuli mushei, mwana nga na miso aza Paris. Ayebi parce que ye amikende déjà femme. Make nazozongisa mwana mpo na konti ayede bato mpo na bafeti ya noel mpo azongi. Nayebi ke bavie Garin Kumbu ya Roger Mvumbi boza kuna, vie nanga Fefe de Berlin, champion wadol, botala nga na minute oyo tozoya na niveau ya Paris. Zenith nde makambo. Taka na Geneviève abenga papi, eza ba risque namona Blanche Kino kuna alela boye, nabenga Mitador Mayumbu alela na bitse na oya parce que Zenith ezela biso. Donc Château Rouge bozala calme, bino nyonso tu bovanda calme, papi azoya. Vous suivez cette très belle chaîne Concept Out Show. Merci donc à toutes ces personnes qui nous suivent en ce moment. PDG Audace Milandou, on est là. Maman, fille Milandou, on est là, on travaille. Alors, Papi le Prince, son successeur, puisque à la maison mère, comme tu as calé l'OPT, oui, que il y avait de mes attentes. Robin Mundi, comment, Ronaldinho, plutôt, à la mouvement. Oyaki Yaki, étant porte-parole, oui, réalité, maman, trop bien. Nous sommes en train que non, moi, trop moins côté. Papa, et pas ouais, soit trop raté. Soyo yaki olongo longwe. Ouais, on a tourné. Ouais, on a trop té. Ouais, on longo na biso nyo toi subi ndien. Aye na bango, lakisi bango yemba bando yemba. Akozo ba chinois, ouais on a trouté. Ronaldinho azal leki na nganda. Aye na biso na maison mais tant atali tana ekoki. Akiosa maram na ye, ngana souhaiter ba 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 ba, ba courage. Ba félicitations kende courage en tout cas Nzamba Lola abaxelo ebele na vie nzela no ekende liboso. On a repessé en tout cas ba courage pa na ye. Donc ouais oza troupe na Ronaldinho te pas Ronaldinho ba na maison mère te. Biso ba tu ba banda ko longwa ti lelo wa za wera. Wera ye moko na omoni BCBG mobimba. Mobimba 4 x 4. Zombal ba trika wera ba longola wera. Oh wera faut biso toke ba tout ba ke wera tikala. Tanga tikala wera zala wera. Et pas nous beta bango na banzebo. Balingaki na bambamba ti po bosekanga were. Balingaki na zinda oyebi ti. Abeta. Ayebisi bango su, tu peux me quitter, mais sache qu'un jour l'avenir me donnera raison. Ciao, le l'avenir peut suivre raison. Tala bano tu ba me pas wende bana succès. Tala lelo mona Fabrice Aleka. Tala Deplick Aleka, tala Héritier Aleka, tala Ferre Aleka, tala Bill Aleka, tala Selo Aleka. Tala Musika Sika Aleka. Tala ba Serge Mebe Baleka, Baba Bindombe. Donc c'est Barobino, c'est-à-dire que ouais ça na besoin de ce mutalonge pas na 3 ans. 3 ans n'est pas ouais. Ah, 3 ans ce bail peut-être exaucé aboy papa na. Tongolo wa biso tout. Ouais azuka ba chinois, ayembisi bango. Ouais oyebisa ta nyao. Ronaldinho sa vie na ye maison mais ayembi nzembo na ye. Akende na ye c'est tout. Aya na ba courage ba sa vie na ye. Ouais azwa 3 mois. Ouais azwa tout na mboko. Ah, ya c'est maman baby. C'est le baby. Ouais a trou. Tant na obeta ma papa wa Gucci boy. Ba Versace boy. Après ça ouais azwa trou. Ah, faut banana autant non ngai porte-parole ne comprendre. Vous suivez cette très belle chaîne Concept Touch. Alors, Papi le Prince, UABK, moi nous nous na wenge pezali, autant la ba guerre ba Robin, autant la ba Ferregola. Yo zambia kana mambango pour entre bana bonne musique à maison mais oyebi akimi alaka. Mais autant la mambo na côté aussi moi manda chance na Ferregola, ça tu dois comprendre té. D'abord, yo mieux place expliquer biso c'est quoi les problèmes. C'est en réalité les choses oyo ya manga ta porte pas oyo ranson. Oyo tout na ba question ba tout parce que na lobela bango te na porte pas na bango te. Bango nyo tout ne baza ba qui est Papi le Prince. Ba bi qui est Papi le Prince. Et belo zo tanga na pesa ba ba bodi na latisa bango ba bilamba ce qu'on a ba beta ba sona ba onde. Dans les ans qui to beta mama wera. Yo beta question wera après nga na répondre parce que nga na zo ba conseil et puis na respect c'est ni tona ke ne poto boy. Producteur a permettre nga te na beta komba batu. Papa na nga molimo mais c'est la be Willy. Ayebisi ka bendi nga mato ay papi ko beta lisola batu te. Yo beta masolo na yo. Et puis lelo naza eza mbotama na nga na botama lelo. Na na temps beta masolo batu te. To beta masolo nini? Bato aso ba nungu nungu ba ke na ba sisa on ba moko. Papi le Prince, bon luka ba ba lui a répété sur ba répété. Papi le Prince, lui a répété sur ba naté. Tango bokomi ke bokomi a bokomi a bokomi a wa. To so ba te boza wa pi répété place ni. Tango yo yebite tuna ba yebisao. Biso jamais to longa plainte to ma a to ma a to ma a. Dès que to kita la zamba carrément mutu tout ya maison ma yebite wera so comment répéter na 14e rue na Mami Palace. Toi na Mami Palace 14 to après la zamba to kena même pas place bon pour ba ke to komi a to komi a to komi a. Yo poser des questions, to za na 14e rue industrielle. Chez Mami Palace, tous les fanatiques ya Maison Mère bayebi déjà, comme d'hab, mercredi, jeudi bazwaka bilengi ya Werrason a na 14e rue. Esika Werrason asolola na fanatique, se leader asolola na fanatique, fanatique ezosenga ye na besoin nayoka nzembu bayembela Golf Izola, Cour suprême, bayoki yango. Na besoin nayeba nzembu bayembela docteur Ig Malongi, bayoki. Toa na besoin nzembu bayembela mama Sideji Mampata, bayoki. Toa na besoin nzembu ya Café Room oyembela ye mo honorable Paul Bin Musaba, bayoki. Biso toa na résidence normale mpo na minute oyo. Zénith oyo eza makambo. Yo mo otali poto ne eza koningana ti poto eza koningana. Omoni ba Fabregas na papa na Wera, omoni bamusikasika, travail eza makasi. Parce que le roi de la forêt, ntango alongoi Paris, abeta Suisse, Suisse akiti Paris. Donc na minute oyo aprépare bagage po avant le 20, le roi de la forêt azonga mpo tolakisa sikoyo tous les fanatiques préparation na biso ya Zénith. Mpo biso toza seul orchestre tolakisa fanatique préparation, mpo Wera so aza seul orchestre oyo alakisaka bato spectacle. Ntango bakobenga spectacle, nous voyons directement Werrason. Epa Werrason, so ye concert, il faut mona mpenake nayaki concert, nafutaki mbongo na mérité. Yo mona na baBercy, Werrason abima na bapende. Totobeta événement du siècle awa après confinement ya ville. To baconfinaki nde toyai na confinement awa. Biso tu toyebi toyai biso confine te. Sel nini commune baconfine ezalaki ya Gombe, mais ntango balongola babi te nde badéconfine Gombe, to déconfine mpe miziki na niveau ya Gombe. C'était Werrason na village Chetemba, tobeti devant à domicile. Première fois mona leader aye na kati ya concert, aye na elateli ya biso moko ya bato ya mboka, aye na baspectacle. Werrason adéfilé ye moko Kayembe Chetemba bi depuis abanda Chetemba na ye. Première fois mona mpenake abeti concert, masanga evide, champagne evide, bamoduka. Et puis tala parking ya Werrason depuis na Chetemba ti na Huileries, baka etelemi mpo eka concert. Bamosusu bazwi place akota te, baleader mosusu bamoya koluka, babaluka na bakese, bakengela eza ndenge nini, eza ndenge. Donc c'est à dire que Werrason towana te prouvé te. Yo wana yebisaka Werrason, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo, systématiquement détient un pouvoir extraordinaire, capable de guérir même les maladies. Wera kota ya mama ye mo malade asala 2 ans abikaka te, bamoni mouvement ye mopepe nani nani malade atuni garde malade nani, bayebisi Werrason oye malade atali mpena Wera, Wera asimbe malade abika, azwa kisi te. Je suis avec Papy le Prince, très cher les internautes, vous nous suivez de partout. Papy le Prince, Héritier Wata, Mutnayo, atoboka générique awa, omoni yango ndenge nini? Sois sincère. En tout cas, moi, moi, biso Héritier, en tout cas, félicitations parce que on comprend que papa, ça papa. Bon, on est on a biso. Abwaki te wana eza extrait. Eza na wana extrait mo ebimi na niveau ya ba réseaux sociaux. Parce que nayebi abora le 18. Héritier comprendre. Yo na moni yo. Na pesi ken pia na raison, otanga bien na classe. Daddy, daddy. Daddy we. Daddy nga. Donc, ça comprend qu'en tout cas, à moi na we soit le roi de la forêt parce que biso tika batu. Babi mwana ya mutu. Ato yibi ye na pongi. Mais tango akolamuka, aluaka papa, aluka ma mama. Donc c'est-à-dire que Héritier, félicitations, Nzambe lola bakso. Et puis quand on sale le roi reconnaissance oyo sale utenga wera. Yeba na minute tous les fanatiques à maison mais ba pesa ce qu'on vit. Ndoza bo ozongi. Ozongi na ndako. Okoteka danger, osala succès ya makasi na minute oyo parce que on reconnaît que papa na nga dadi eza nani, Ngiama Werrason, le roi de la forêt. En tout cas, Héritier, vas-y. Ni message ebele, bamessage fala bimisi ya ye frère, bimisi ya ye kotala boye. Papi le Prince, yo wana eto ya musique, kotala message, kotala désolé nyonso wana, omona ndenge nini? Nabi Héritier aza mwana Werrason, azwa formation bien. Bato bauta epa Wera, jamais bapola. Werrason moto apesa formation ti bapola te. Donc nde eza message capté na désolé deya nayoki de Héritier abeleli mama na biso si dejima mpata, mama pasteur. Donc c'est-à-dire mama tiaki kaka na bapri baprière, yeba Héritier de esimbi wata. En tout cas, luta mabe te, toto na tembe. En tout cas, napesi yo makambo, kende, vas-y. Papi le Prince, alors Papi le Prince, oza porte-parole ya kala. Kota ya lelo, musique ya kala ya lelo, différence eza ndenge nini kota ya lelo na ya kala? Différence ebele, parce que mwana kala ezali musique moko boye, bapapa biso balutumba, bapapa na biso bawendo banda obetana. Mais lelo tokoti mambo ebele quand même. Lelo Wera so aye na baafrobeat. Zompane tokomi na babiloko ebele. Donc c'est à dire que musique echange tout le temps, tovivre makambo echange po mwana mpe obota ye, omona bando nguluma mpe abimi minu. Donc c'est à dire musique echange. Werrason lelo, bato ya biso bakala babeta musique, tokoboya bango te. Zompane babeta mpe na bamusique, mais lelo baWerrason mpe baye, bapapa chéri baye, osanti ke lelo ekomi mpe ke Werrason na JB mpe na basel depuis monde ebanda, monde depuis ebanda ts ekokufa. Seul leader oyo babanda concert de 22 à 14, c'est Werrason na JB à la Fikine, et puis bakokabola bango na masasi. Donc na monde esalama te, bakabola bango na masasi awa na Fikine. Wera na JB, moto akita aza te, komi masasi ebeta mpo bakita. Donc na monde, ata Michael Jackson azwaki utante osala yango. Donc akufa na baregret ebele. Donc musique eza évolution. Yo mpe nde oza boye, nde obandaki mokolo ya liboso, obandaki kosala émission na lelo, ozomonaki monde évolue. Papier azalaki kala, ngai naza mwana, nakoli epai ya Werrason na ye maison me mwana moke, zompane. Mais lelo oyo nakomi na bana misato, naboti awa na maison mare, zompane. Lelo na miniti oyo, papier ya kala eza ya lelo te. Souffle oyo nazali nango ya kala, yo wana nango lelo te. Bana mpe bazobima mpo na poku wana porte parole mpo tala ye. Biso mo bachaîne tolekaka ata sisi te. Tant toleka télévision, toye na RTNC, toye na TKM, toye na Raga, toye na Antenne A na Tropicana. Sikoyo lelo tokoma komona bachaîne ebima, RTG ebima. Est ce que ezalaka? Ezalaka te. Tomo okende boye o RTVS ezalaka, babotami. So lelo mpe nde toya biso baporte parole, bana mosusu babimi ti lelo. Mutu oyo mwana moko mpasa akoma porte parole, peut-être bina file okoma ya Robino, okoma ya Ibrato, okoma peut-être ya Héritier, ya Ferre, babe babimi. Donc c'est à dire que changement eza mwenda ndula kala na lelo eza nde moko te. Donc eza normal, comprendre. Comment la polémique oyeleka, c'est-à-dire que polémique, avantage ya polémique ezalaka plein des avantages na yango, avantage, désavantage ya polémique ezalaka nini? Te, bafaible nde balukaka polémique. Omoni, tala biso, président nanga Wera asala succès, WhatsApp ezalaka te, Facebook ezalaka te. Po lelo ekomi mutu aloba, agangela bavie oyo nga asali combien de vie. Mo nde tovandi boye, soki tokangi photo sikoyo, batie na Facebook, bato baa na Paris bamoni biso. Mais Wera ntango asala succès, Facebook ezalaka te, WhatsApp ezalaka mpe te, zompane. Donc c'est à dire que bafaible nde bakóma na polémique. Wera asala polémique te mpo azwa succès, zompane. Wera baka mpo na Ngola bayambaki nga lokola roi, époque wana nde ezalaka te. Donc bafaible nde balukaka polémique. Ndeti nga nayi ke président nga succès ebele, sikoyo nasala polémique abane nani? Papi lepa nde naza boye. Soki babi tokende sikoyo epa Wili Musheni, to epa ya général Ndenge, tokende epa Abed Achu, tokende epa ya Erik Mandala, to epa ya Abe Wili, tokomi wana 70 porte parole. Soki kaka mutu na mosalaki oyebisa ye, baporte parole bayaki kotala yo, atuna ya banani. Soki bayebi toya baporte parole ya Wera, ya JB, ya Robino, ya nani boye, batangi nyonso tu, balobi okotisa na ya Wera. Nga so nake mbata, nayaki epa mutu, nayebisaka bango nkombo na nga te, na baka boyebisa patoke porte parole eza libanda, mpo nkombo wana nde makambo. Sikoyo nga nazala nasala polémique na nani? Wera na succès oyo ya bamisien nyonso na kati ya Congo et puis l'Afrique. Sikoyo nga nasala polémique na nani? Donc polémique, so moto asala polémique, eza ezalaka arme bafaible. Ayi nasala polémique, nafinga Wera mpo bato batala nga. Mais reconnaître, so batali nga lelo, mpo eza mpo nafingai Wera. Nafinga Sankara mpo batala nga, mais reconnaître, nafingi Sankara mpo batala nga. Mais yo fingi mutu mpo batala yo, mpo na yo moso olobi atalo te. Mwana tosala émission na yo, nga uko nakobanda oloba na ngai awa, natiki yo moko oyo arandima mpo yo babengi yo na poto, okende oyamba ye. Le prince, seul leader oyo ayaka mabe na kati ya makambo yango. Moni Héritier ayima vocal, abi biso tu toya baleader, mais ya Werrason oza leader de leader. Boso totoba maison, to baleader, mais Wera aza leader de leader. Donc c'est à dire bapolémique ya bilo bafaible. Ngambo nayebi nanga koloba makasi boye, so nasa polémique na nani? Ya nde komba nanga na betonga dade otie awa, nga natemi awa, nabwakeka trois bord yo na baki. Omoni soso akota fulu makolo ngulu mpo ayebisa ekase nde kesa mutu nganga ta peso ekila to apeso mibeko. On a fini un mot de la fin. Mot de la fin, tous les fanatiques à Wenge Musica Maison Mère, dans tous les ba réseaux sociaux nyonso tout. Oh ba groupe te soutenir Werrason, le roi de la forêt na nouveau WhatsApp. Les chanceliers de Werrason, les super de Werrason, oh les combattants de Werrason, les intimes de Werrason, les enjoy de Werrason, oh ba ba ba, ba, ba tout ba présent ba président ya biso ba président Goff Kizela ba président euh, ba Dota Ige Malongi ba mama Dona Monica ba Patuse Mabwaka ba Simplice Malonga ba Fatou Boa Vida ba Dada Muzinga ba Rossi Mukoko bino tout honorable Lutumba ba ba, ba président Lewa ba ba vena biso ba Ben Mukasha Molembola bino tout boyeba ke événement to wana moko moto adistrait bino te eza Zénith de Paris le 12 juin 2021 biso tukuna Zénith arrivé à Papi le Prince oyo eza tombe donc biso tu wana mais entre temps na Kinshasa to continuer toujours ba travail et puis bo consommer toujours disque na bino formidable yo mutu eza makambo na minute oyo clip ya ye moko chef Papi Kakole oyo bima ti oyo ayembe Victor Boscoku parce que tant prince azoya tobimisa siko clip oyo bayemba bango na Fabregas mpo bomona dia ya bango dia na na bina file ebimi mpo towana obimisa de semaine tobwaki de semaine tobwaki yango na profite na occasion na bato tu balinga papi le prince comme eza journée na nga numéro na nga mpo na kosouhaite nga ba joyeux anniversaire eza plus 243 yango totie na komba mwana papi le prince plus yauli musheni 97 067 1644 soit plus yauli musheni 89 99 55 100 naka bozwi ngai na profite na occasion na remercier d'abord place bayambi biso ato wana couloir atekele donc soki na super lemba otuni couloir atekele kolo bar oyo atekele asalaki couloir wana ekoma tekele nde tosala émission mpo kolongwa na olongwa nazwi bainvité na ngai nyonso tu tokemba mwana continental te continental tokofete nde yo oyebi na profite na occasion d'abord na remercier grand frère popo na paris archevêque bem lobobo babi toujours zéro fainéant tout le monde doit aller au travail napesi mbote na yauli opelela un mutetelo japon na kati ya dublin napesi mbote na vie na ngai yauli pensieme le sage ya kati ya wenge musika maison mare napesi mbote na vie garin kumbu pourquoi na ya na nga tuzi oyo nabenga italien ya tuzi italien napesi bambote na ye moko honorable timothée chimanga na représentant valeur bapanneau solaire na congo mdd business fiso ituku napesi bambote na architecte le plus célèbre géri tansia bambote na vie na nga empereur jp lumbala donc batu oyo nabwaki nabwaki te oh, nangi nabosana eh, titi mofuta 3d pourquoi mpo na papi kibanda ya boga eh, ya boga ya boga leader napesi bambote napesi masa na nga peri mosengo 001 états-unis ezoyoka peri mosengo pourquoi mpa na peti na biso ken mosengo états-unis ezoyoka baboya bango banani oyo tu balingaka papi le prince euh, vie na ngai matota vie na ngai matoto vie matoto paris eza ya koningana vie fefe de berlin bino tu nalingaka bino chikito bango alain mona paris 16e ye mo sele mfumu bambote makasi papi le prince ye tokutani na deuxième prise yo makambo champion wadol Eric Iwana le poteau. Papi le fini pour aujourd'hui, mes très chers internautes. Merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Sans oublier le grand caméraman euh, Wata. On est ensemble. Quant à moi, je vous retrouve prochainement. Bye bye. Concept Touch TV, deux fois te mikolo eza biso euh, mikolo eza biso boulot mpena nde evandi makambo awa kua mpo ngai nalekaka awa papa chéri alekaka awa makambo to papa chéri elekaka awa euh, bonosala boulot me bokomaki te omoni libuka ya mobola etambola mwa bandako ebele ebele libuka mokonzi ya mwana ya patron ezalaka na kati ya lopango ebimaka te mpo soki ebimi sentinelle mpe alongwe mosala biso makanisaka kitoko tobombaka yango makambo mabe tosalaka yango toyebi yango oza na baactivité na yo commerciale yaka tokolekisa yango tokolobela yango mokili koyeba mpe kosala mbongo musicien mpo okosa koya chanter koyemba trop kikoso owumelaka trop toyebi te soki osalaka nini soki savon toyembaka yaka awa leka bayeba yo yemba palola sala tout ebele bakosala succès aiguille ya montre aiguille ya seconde ayebanaka te na montre aiguille ebanaka ya minute na heure 15 heures 20 minutes 15 heures 20 minutes 30 secondes moto apesi yo seka abongisa bamontre awa nde masolo eza concept touch tv mpo nga nalekaka oyo olekaka wapi? Awa ata topitie yo, toswani so na ebandeli, na suka tokoyamba yo. Moni lokwa belesa ketch, bakotana na kanda na ndako nde na suka nango bayambanaka. Kobanga no polémique na biso te, yaka ya bien, ya koswana te, ya komanke bato te. Concept Touch TV, concept ya solo yango totiango nde na TV ya tobenga Concept Touch TV. Voilà quoi.